Nous étions incapables ya kosomba ba billets. Et voilà les, consé les conséquences. Ngo. Gaulois, Gauloise, gladiator, toyekola ba bonne habitude. Toyekola kosombaka ba billets. Soki artiste atie événement, toyekolaka kosomba ba billets. Et voilà les conséquences. Sikoyo na babiloko ya boye. Donc tobanda kocontinue kaka boye. Eh? Bafan, tozoboma musique ya Congo. Mawe. Naloba na monoko nini? Ngo. Tozoboma musique ya Congo, ekomi kokufa. Mawe. Loba kaka, bakoyoka soki Nzambe asungi. Même na biso bato ya mobondo, tokomi kozwa, tokomi kozwa bareporte. Te, bozalaka na mobondo te, wana nde okosi. Est-ce ezalaka vraiment? Ekomi. Naloba, naloba te. Ah. Ntango oloba boye, ale bokomi kofinga ngai. Ya. Yango nalobi bamabanki sikoyo bobatami na sa bamatiti. Ah. Kasi bobima te, bobima sikoyo, boya kolobela concert ya le 27 eza reporté. Bakoya te. Bofandi nie. Sikoyo bokangi minoko, mais mpo na kofinga Makasi. Wana nde bosi botondaki na panel, bobandi kofinga. Wana cope na bango. Les conséquences corrigent mieux que le conseil. Boteyama, bote.